Matondo esengo pesa ya koyamba susu biso na mokolo mwalelo na bandako na bino. Natina ete ya kolanda moko ya emission o ekelamaka natina ya kolakisa moto moyindo maye oya yeba pimele na ndenge yanko balingaka te mokolo na mokolo akwa koyeba. Nde yango esali ete moto moyindo lelo na mokili atako atangi ezala ba makambo ebele sika botama akoleleli soko tunie tina mokolo mwalelo na plein 21e siècle ayebaka te. Nde tozwa lisusu mokano ya koyambaka bangunza ho baza na kati ya religion africaine na bokambami ya mfumu kusuke muzala pana na Angola. Nde topesi bango mbote pa wana bazwa mi. Nde lelo masolo na biso ezela kolandela actualité ya mboka na biso tope kolandela mai oyoyo basali ya Nzambe kasi mingi na nzela ya catholique epai wana bazosenga na ba congolais bakwa ko bimana tina ete ko revendiquer application totale ya accord ya le 31 décembre 2016. Pe bali ko senga ete na président Kabila akwa koloba ete na maponami oyo ekoya akopostuler lisusu te akotika kibokonzi na kibopete. Neto ngai to yeba ba religieux ebele na kati ya Congo to na religion islam, christianisme, bouddhisme pe na religion africaine. Bango nyonso bayozo kamba ba religion na basololaka na Nzambe. Ndenge nini bazokwa koyeba te programme o Nzambe apesa po ete ko kotambusa kibokonzi ya Congo. Ndele loto yambi moko ya ba disciple ya mfumu kusuke muzala pana na Angola na Kombo ya Ngunza Kanza nde bango to kosolwa na bango na mokolo mwalelo. Ngunza Kanza mbote na biso. Mbote ndeko mopanzi sango tambi pe na bandeko balandi banso ya RTVS tutombeli bino mbote mingi sika bozali. Ngunza Kanza bino ko basali ya Nzambe to balobi Ngunza to lobi na Kikongo to pe na Lingala na François bengaka prophète. Catholique pe basali ya Nzambe. Comment fait-il bandeko église catholique o basololaka na Nzambe bino pe bangunza bosololaka na Nzambe. Mais plan ya kibokonzi ya Congo bino basali ya Nzambe bozokwa koyeba te Nzambe tina lelo na lakisa bino te pe na solo na bino te. Bande ko bazo sala appel basango que le 31 après ba messe bakozana yango peuple congolais akwa kobima na tina ita ko revendiquer accord total le 31 décembre pe na départ ya président Kabila. Ngunza Kanza tango bozolanda yango bozomona ke bande ko na bino basali ya Nzambe malgré ba religieux ebo ke c'est bino religion africaine bon religion chrétienne boyambela ke ngopenza na ndenge nini. Ngunza Kanza malobe pa ina bino matondo mingi ndeko mopanzi sango na kanisi soki bandeko na biso ya lingomba ya baimu pe bakosala eloko wana baza na kati erreur munene na kozonga kaka na bango moko koloba ete tango oyo mbutu ekotaki na mboka mokonzi ya mboka mikitisaki abengaki bango baisenko po ete bameka kovanda basolola baluka kimia na kati ya mboka sima ya bango kokende na Palais de la Nation pa yo mokonzi asangisaki bango babimaki tango bango babimi na likantike bakeko so bande ko limete po baya na bango ya rasop basali yango te mokonzi mboka moni te to sengeli na bango bokende bosolola bosala masolo mususu bakeko kota na masolo ma bakotaki tango bakoti na masolo ma bakotaki babongisaki esali ete bakokite kosangisa bandimi na bango po ete bayi rassemblement na bayo bazana na mouvance présidentielle baza bandimi na kati ya mangomba na bango bakokaki kosangisa bango te ba décliner responsabilité to basunduli bazongisi pa mokonzi ke biso totali 98% 2% tikali mokonzi so ba décision ba miyebi nzoka nde tango mokonzi mboka zwi mokano ya kosala maya salaki bango batelemi su balobi te atosi accord yango te soki bandeko nanga balandi bozolanda accord soki tosami te est-ce que accord wana eza applicable to c'est comme déconsidéré soki mai mokonzi asalaki ezalaki accord na bango te sikoyo lelo bakotelema lisusu na raison nini po baloba ete tolingi tosenga ya tosa accord wana accord oyo esi bolobaki esi ebebaki boluka ndenge bokokosala biso tomoni boye lokola baza basali na Nzambe oyo baza kotambusa mboka oyo baza bawuti epai na bango soki tobi totala baeveki nde baza bongo me bato mosusu baza na opposition bato mosusu baza na classe batangisika moko bango liboso ya enseignement moko bamosusu bokabwani kaka bino boke kosalela soi-disant bonzambe bamosusu bake kosalela soi-disant politique me ndenge nini bino na bino boza baninga botangi etelo moko na mabongisi moko lelo oyo bozokoka kovanda te po boluka bolamu ya bato yango wana eza pasi ndeko na ngai tokoloba ete lokola bango baza na service ya bapaya eyebani po ete lingomba ya katolike omutu abungi yango teke banda kala biso banda toyebi lingomba wana nano ezala na ngambo ya pouvoir te ezalaka toujours na ngambo opposition eza mabongisi bazwaka na bapaya soki balelo bandeko na biso basango base décider
baba sala mayoana ezana tina pamba te lelo peuple congolais azali konyoka matongo midi pokwa basango soumena bonza ke élection kwa kosala mamokonzi Kabila kwa kokende mususu kwa zingelele ya mabe kozala wapi peso bolobi ke à chaque fois église catholique azaka na ngamba opposition pas mona ke ba pouvoir no sezo en Afrique awawa eza pona bolamo peuple te eza pona ba intérêt ba mabumu na bango ya basi na bana na bango matondo mingi soki bakoloba ke ba pouvoir no se yaka na Afrique ezala pona intérêt ya be ba pouvoir wana yaka na Afrique baye bazo kamba yango c'est ça impérialiste tata oyebi na yamba la musu na mission na ba charte de impérialisme nyozo tozo sala ezali mabongisi ozo utana na Occident c'est abongisa Occident sala la kana nzela nini sina nzela Saint-Père ye mtu mukambi église ya ba mupe oyo utozula bino ndakisa na bandi tant tozalaki na conférence nationale souveraine kabamaki epa ya papa na biso Mosenyi mais ça la ko legela ndenge nini soki to ko mo mitano mwa poso yake na Vatican asa ko kusala nini mais ko zwa lo ndenge nini na ko tamuzela poete maso ma maze ko leka awa na masia mabele na biso to na ba pays oyo eza sous colonisation ezali mabongisi ya bango ba impérialiste et ngona za ba impérialiste chapeau na bango ezali papa so salela na ba évêque nenga tandi bango en Afrique abazo zwa mitindo soko ute pane yango bazo ko salela soki bande ko zo ba ko bima mwa tukumi bale na ya moto le 31 na balabala soki eza pona bola ma peuple mais bakobimisa bato na balabala te bakovandisa bango basolisa bango ke tokozaba masolo esa eleki déjà ebele masolo esengeli kozala kaka tata nanga mpona nini sikone bakobimisa bato na balabala koto balobi ke biso tolingi te bato babima na balabala bato bakobima na balabala te mpo topeseli yango ndingisa te bango bakobima kaka na makasi ntango bakobima na makasi ndenge mpe babimaka wana bayebi maye nini malekaka tango bakobima na balabala babandi oleka na balabala polisi ya pekisi ofingi soda bazali moto lokola ngana yo tata tango batinde ke kene ko tia kimia me yo ko yo fingi ye obambie libanga ye pasongisi ebimisi mobulu ane ko lata banani si ko lata bango poete entre ta bango basali na nzambe bakoloba ke biso to bimisa bato na kimia me tango mobulu awawa to uti ko leka mobubu leki awa ba permettre ke bobima kaka na ebandeli ya kobima ba station epanzani population anyukwami yango moni balobi te toti kabiloko oyo lokola lingomba ya bayi catholique basalela ko Occident lokola Occident lukaka bolamu na biso te yeba yango boye tata na ngai mboka oyo ezali mboka bilaka mboka oyo bango ba catholique ne tozoloba awa bayebi mabongisi ya mboka oyo bien pe bayebi eleko nini tokomi lokola bayebi mabongisi ya mboka pe bayebi eleko tokomi bakosala nini lokola bango bazaka toujours basemer les troubles toujours basemer tout tata babani ko semer tout belelete ba catholique uta 1665 babani na koboma vita nkanga bakei na koboma ki pavita basali baliwa nyonso tout ba mabe nyonso to yela moindo catholique azaka na sima tata yango no moni ke aza toujours semer des troubles akoyaka tout toi semer troubles mais ata musaka batu na février na février ba mibu melekela ba 90 litombe ezalaki bato bakufa ye catholique mo coloniste to yoka ka vandisi babota wana ke nenga bokufela kwa biso to bimisa bino na balabala tala mo lifuta lelo so alinga bimisa bino me baye babani ko bima babani lelo to bani ko bima banani mabe moko eza pa na bino bangunza lelo ndeko na biso cardinal Mosengo na ndeko Shole bazolobela makambo ya Kongo tanke basango te bazolobela makambo ya Kongo tanke ba congolais bino siko bolingo laitsa bango étiquette ya kisango ndenge nini eza makambo église catholique eza makambo ba congolais ndeko Mosengo azana no congolais ndeko na ngai ndeko Shole azana no congolais catholique ezali 50% ya bato ya nakati ya bonzambe na mboka oyo donc azana majorité ya kozwa mokano pona bato banso te pona nini te yi catholique ayibi ete na kati ya mboka oyo babiyamba ezali ebele pona na ko vanza bandeko biyamba te balo bake bandeko to vana to luka solution ami mona kana suprématie moko songolo mais na kati ya suprématie wana ndesika bombeli mabe oyo azoko nyokolela baindo bandeko baindo soki to koyeba lingomba ya catholique te ezali lingomba oyo ezali konyokola biso mokolo na mokolo kasi bino boyeba te pote azana ba montage azali ko participer na mabe nyonso ezoleka na kati ya Afrique na kati ya koluka liwa ya biso bayini mais la foi de Dieu population mais awa to koleka na conférence nationale souveraine tangela ko lisolo wana na kati ya commission éthique ye tata Mosengo si abomba commission po ani autokozwa mibeko na Vatican bayebise ke soko bimisi mayi wana biso pe tokobima na kati ba liwa ya bato akasi ba commission ni ya bomba ke senga ke bino bangunza lelo na bangunza nyoso bazola ya ka ba commission ba yebi ke ezalaki na commission éthique o ezalaki ya vérité
vérité et réconciliation na commission na baboye le kapona nini po ba yeba ke na kati ya baliwande ko na ngai ya ba o ba kufa na kati ya mabele na biso lingomba oyo ezali na kati azali lingomba oyo uta biso toyebi yango na musala oyo na yoka na ngamba pouvoir te azaka toujours na ngamba majorité ya opposition mais to kotala bango belelo bazo telemela pouvoir mais awa soki mokonzi na bango moko azi bokonzi biso totala na ba télévision pouvoir mo na pesi chip apesi na enveloppe akaki ya munene lelo ba balukeli soko moni babalukeli munene na este ndeko nanga mopanzi sango soko moni lingomba ne balukeli mutu seke mibeko uti libanda na mibeko na bauto za libanda ngana kokamwa ye tata mosengo azana bandeko azana bana azana bandeko na kati ya mboka oyo azana bana azana bandeko bango nyonso to basala nzambe bango nyonso bashole wana totangela ngai bazana bana bazana bandeko bakoluka lelo bandeko na bango bakufa tozonyoka matata na ngai tozonyoka ma ye tata mosengo po mona ke bango bazana lingomba ozo luka bolamu batu te lelo oyo basali ba caritas bato pesa biloko epola ozo uta bipai na bipai tozonyoka ma sikoyo bango caritas oyo basala bazonyoka la batu etangela nga ndeko mopanzi sango école nini ya catholique oyo yebi lelo oyo sana minerval moins cher que bitelo mususu na moni ko bandeko nso mususu ya privé ba ko sala sala etelo ache par mois 10 000 francs mais catholique combien va se refuta yo mutu bien fêté ce que ça lingoma ba bien fêté ce que ça lingoma ba bien fêté ba tout ko ma population bandeko population bolanda ngai botangela ngai to bobenga na nzela singa école nini catholique za moins cher ngunza belana no pesa ba be école cher nyoso tu para ko soki mo we mo sambela oza mo ndimo sambela ke para bango soko kufi po sango lo na parosa ya ko saelo misa fo pesa kanyaka siko lingoma nini ngunza mela bandeko balandi bozolanda moko ya ba disciple mfumukusu ke muzala pana na ngola na komo ya ngunza kanza numéro ya ba testo to pe ba appel so ibobengi to koyamba ba appel na bino pe to kotanga ba testo na bino zali 089 82 65 964 089 82 65 964 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 so ibobengi tokoyamba bapel na bino tokotanga pe yango ngunza kanza ngunza lelo balobi que la voix du peuple c'est la voix de Dieu et loko kangami na se kangami pe likolo président Kabila le même peuple congolais a voté en 2006 donc lingo ba kangami ki na se kangami likolo le même peuple ya élire lisusu na 2011 on va dire que la voix du peuple c'est la voix de Dieu kangami na se kangami likolo na 2011 pe kangami na se kangami pe likolo to comme na 2016 peuple wa sala ki e kangama na se kangama likolo a retiré confiance na pas président Kabila. Bon, mon personne, mon que président Kabila a lingiti kotika kibokonzi. Ba kena sima population. Ya mabeza wapi. Tata peuple azaka na kati ya lingomba catholique. Et puis eloko bango basango bazobosa les années. Na kati église catholique na ucho lobawa, bato majorité bazakuna na kati, bato opposition pe bazakuna na kati. Ndenge bazo sala boye matono mingi po ezali bazo komi kabola bango mo lingomba po bao bazana ngamba opposition basepeli. Po to somona bango na télévision bazo leka na bato bazanga population bakomi soki baleki ba diembe na sima lingomba catholique ba miyebi teke eza ko lukila biso mobulu tata tika na zongiso na makanisi omoni na utoko lo bano awake batata mosengo wana na batata shole kasi ba politicien musu batange te lo mongo na bango baza baninga na bango bakoli ko sangisa bango te po batso ke boluka bolamu bato population azana posa ya bolamu population azana posa ko bimisa na balabala te bolamu to kolukila ngote na ko bimisa population na balabala mbula nini to bandi ko bimisa bato na balabala tata o bozo bakulutu na boko fo bo bima to bandi ko bima na balabala utakala to yeba boye mondele o nyosa ko lobake azamo konti mabe ye wana so luka bolamu na biso tango nyoso mondele bagazamo pote Kabila wana ngo ozo mona ebongo tata lelo to kolobela Kabila makota kindeni soki mondele te mtachaki azalaki mwana enfant docile tanga zo tosa zo sala o mamindele balingi mais tango komaki eleko moko songolo tango aleki alobi ke biso tozali ba oyo songolo boyebi mindele batelemi balobi ke oyo tomoni nzela ke yango te bandeko na ngai pona nini Kabila abandaki malamu na mundele akomi na 2016 ngo tolo ba salisa election te mais za makamu na biso mboka boyebi ke makoke zati bovanda botala makoke ko utabi poto tusalisa maponani eza masola ko vanda eza masola ko msabata balabala te babakene ko kufa bande ko bo réagir ye babimisa bana na bango bazana bana na bango bazaka na bango babimisa bana na bango babimisa na basi na bango na bana na bango babota na bango se bali ngunza wana binu mutu bosolo bango bande ko balande émission ba inde to telema bozola na ngunza kanza numéro ya bappel ne ba testo bo réagir na 089 82 65 964 089 82 65 964 topé na 082 319 22 25 vous êtes royaume non appel oyoyo. Allô
Allô, bonsoir. Ah, bonsoir papa, comment on a bengi biswap? C'est Papa Michel. Ah, Papa Michel Mutuna no pa ngunza kanza. Bon, Mutuna na par rapport à juste na point de c'est ça bon bien parce que le monde le bas. Je pour eux papa proche à la comment c'est que Ah, ndeko tozoka na benza bete nzela esingisa mabebo ko yuba na kobenga biso na 089 82 65 964 089 82 65 964 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 tokotanga na ba testo na bino bokotinda awa nguza kanza lelo rôle ya batinda lelo rôle ya basali ya nzambe ezaka toujours kozala proche ya population. À chaque fois population a un problème bango nefo boya na secours bataliboso. Mais tout le peuple congolais n'a pas si makasi. Et c'est ngeli bangonza o ba côté ya sanga fumukimba bo fumukimba ngalinga ki bayindo mingi ngasa 40 ans de prison. Bo za na sima population bo tindika population po ko lunga na pasi. Tomoni po bazongeli biso sowa. Allô? Allô? Hello. Ah, bonsoir ndeko bengi biso yep komonani. Allô? Allô, bengi biso yep komonani ndeko. Bon, na bengi biso na bangala. Ah, mutuna no pe ngunza kanza. Bon, wewe kusema ndio sasa kipatela ngalo katika dawlana kwa kitendo na kutukia soba huyo na koko na kitu bazala kina yangu sasa comprendre que ndio azali kwa ordinaire ezali kwa programme ayidi akapanga mkutano na uta cardinal kundela bato yazali kuitana na ndeko penza lobi awa bandeko bo réagir na 089 82 65 964 089 82 65 964 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 ngunza ko réagir ya monono bapela bandeko pour to poser question na biso do banana ngo bandeko lobi donc wakise cardinal oh le grâce église catholique to yebi kotanga akela ba école bopito obiluku bangunza bozana ngote eza pasi to lobake bakela bopito bakeli ba école mais na ebité ba école wana na bopito wana lelo etomboli moyindo na niveau nini tozwa bandeko bayindo tozwa ndeko moyindo matondo mingi tozwa ndeko moyindo atangi ndeko moyindo atangi akeye pa ya bayo bayaki letelo wana considération eza zéro letelo botutanga bino moko boza ba témoin bota letelo botangi ata boza niveau moko ba papier ndenge moko na mondele soko komi kuna considération papier wana ezalité et puis toza na biso te na considération ndenge mona etelo ta pona nini po totangi etelo wana ba former biso ba auxiliaire ba former biso ba subordonné toza toujours na salo to mana bango na kopesa bino ndangisa manabandi fumukusu alobela ngo mbala na mbala lelo toza na université ya Louvain na université ya Louvanium soki bandeko boza mayele bokososola nini Louvain azali tata Louvanium azali mwana donc likola za ti bozotanga na Louvanium mwana bozali kaka bana ya Louvain ato bimi licencié na boyo tangi kuna nekola mwana po tata oza na valeur ni mais pour mais lelo oyo bayindo banso bayibaki kotanga netelo bapaya moyindo nini nakoloba ke ndenge ya tangeli kuna netelo bapaya maya loba elekela maya bapala bango nyonso bazokende kotanga kuna tese na bango suka nango nini otangaki mokanda ya nani otangaki mundele nini otangaki mopaya nini donc soko se référé na occidentalisme te c'est que yo etelo otangi ezali nil est-ce que lelo basiatique ba peut-être te référer penetelo na bango est-ce que lelo bandeko na biso barabe bazo se référer netelo bango po tala ne bazo évolution mais moto moyindo ozo se référer tango ne toka na école ya bandeko na biso ba occidentaux résultats za zéro biso tozali na bandeko musu bazaki atangi netelo bapaya atangi kuna na bapaya atangi etelo tia komi na suka mundela liko pese musala te azongi aye papier ne ko sur la considération en Afrique mais où totangi la en Europe tala cause donc moyindo ne sika kei ake kosala musala résultat ni mundela zo kabiso ka toujours na sena ngunza to banotanga batesto bandeko bo réagir na numéro ya bapel les ali 089 82 65 964 089 82 65 964 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 so bobengi biso to remba bapel na pe totanga batesto na bino. Bonsoir émission bayindo to telema.
ndeko Tambi na lingi na yebisa papa Ngunza Kanza biso tokobima po te passe eleki bango lokola baliaka mbongo ya président Kabila ba continuer kolia Ngunza wana bandeko totanga quelques textos pour réagir car mbala moko na ba réponse. Bonsoir émission bayindo to telema na sepelaka mingi na émission à chaque fois boyambaka bangunza mais pas ces akaka bangunza bazokote la président Kabila oyo amemeli biso pasi mokolo na mokolo bandeko kaka matono mingi na kanisi toko batana de testo lisusu eko ma 4 pote boko rasuko ya nola ngai mama Léonie ndeko Tambi depuis Maluku Ngunza azana raison makambo ba marche na perda leki na nga walandi ngai mais tina lelo église catholique alobelaka kutu makambo na bango te lelo sozo senga batu babima bande koboza totanga ba testo pona intérêt ya bango eza nango ya peuple te na kosenga ba nyonso bazolanda émission oyo sikoyo bapekisa bandeko na bona mama Léonie Ngunza koki ko réagir na kanisi bandeko balandi biso bangunza to telemina eleko o pona bosembo to telemite pona kozwa kanyaka ya mutu songolo to kanyaka ya mutu songolo mais to telemi pona kolobela bosembo pe koluka bolamu ya bato biso bangunza to telemi pona bolamu ya bato tango baluka yango na ko biso ndeko Tambi toye bango boye l'ennemi de mon ami c'est mon ennemi eza ndengo na pona nini ba mindele oyo nyonso bakoyina to ba ete azali moto alingi bolamu na biso bayindo na ndenge oyo nyonso mundela koyina alingi bolamu na biso bayindo oyo nyonso mundela kolinga seka servaka bango lokola mwana na lobi na yoko nini mais toza biso bafulu bandeko na ngai toza na kati ya mboka oyo biso nyonso tozomona ndenge nini mundele aye koluka bolamu na ye awa mundele koluka bolamu na biso te na bandi na kozongisa bino mwasi mamuke po bino bozolo ba bienfaiteur mundele bienfaiteur mais awa na eleka mobutu mais c'est pas ligne ça ya na onatra akuti ke onatra za na mbongo ebele mais situation sociale ya bato onatra za ki na se asengi mobutu amasa salaire na bango tango biloko na bino ba banque mondiale ba FMI ba wiki ba sengi mobutu ni alogola et puis mutana tata ona umela te ba logole musala ba ndelo bazaka na souci na biso na lobi na yo bo vérifier ces informations na lobi ndeko amonike za na mais c'est comment siko lelo motono na Ngunza mais c'est pas links mais c'est pas links ba yebi lisoro ba ndeko basala asala nani mokonzi na ona ayaka ba chaka mokonzi na ona tapo kama ona ta monike makoke ezali ama cha salaire asa belge ba belge ba pesa injonction ba bi mutu wana biso to lingete lelo oyo so ba reza lakini po ba longole smig ba so ba voter smig c'est outre na banque mondiale et ça le logo ça décidé na biso ba congolais te ba ngomutu ba desaka salaire ya mutu mwino siko bato et puis wana za la salaire te et ça rentre les services nous bon soit comme mon kepo meka ko vivre tala ba ndeko mususu na singa za ndeko mona lingoma sika salaka amiko déclarer salaire ba c'est l'état na bino kutu afuta bino ndenge nini otomona lelo bandeko pa baso ko futa biso makoki ya l'état faut ya l'état l'état azali soumis na ba ordre ya impérialisme na bandi charte de l'impérialisme tata tutanga na yango déjà oyebi na kati ya charte maini balobi na charte ezali te esika oyo bomengo na bango ezali bakoki kolobela kutu atali kamu ya muke ya bolamu ya batu te pote liboso bomengo na bango toso munango bango bakekuna na tang na este kaka mokonja tomoka bike este tosala tata na ngai tangu awa na Brazzaville ba longolaki mbuta sasunge subatie mbuta lisuba tangu mbuta lisuba vana lobi to mekana to tala no mamba petrolo pote to esunga peta bana mboka asuka kiwapi alongwaki soki bandeko bayendo bozana ko sosola botala bandaki seza na ngwebele ba konja mboka po lelo botala ne bozo ko s'emprendre na mokonja mboka oyo soki bozo ko s'emprendre biso to so s'emprendre na mokonja mboka oyo te po to so akanyaka na ye mais ali point to so tala bolamu na bino te bike bolamu na bino e bomba mikaka na ndeko na bino o atelemi ko dukela bino yango e bomba mi na mundele te po lelo oyo bazoloba mboka oyo za souveraineté za na mboka oyo mena ko kama français bako tanga ba ona souveraineté bazo ko lobela yango te mboka souverain yango yo politicien lobeli souveraineté lelo na tongo le bina poko sengi communauté internationale a biso secours est-ce que souveraineté ya ngona Ngunza mela pata so Ngunza bandeko balandi Ngunza te manano appel oyo yambo allô bonsoir ndeko comment on bengi biso wapi mutuna no pe Ngunza Kanza ndeko tosoka bino penza bien te ndeko batosoka bino penza bien te
bon réagir numéro ba appel na ba testo so bobengi to kotanga ba testo na bino na 089 82 65 964 089 82 65 964 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 ngunza kanza za kwa na bino ngunza kanza bomela pete so ngunza mutu na so notu na bino ndeko moko abenga ki biso akata ki biso penza makanisi me makanisi uzu kozonga Fumu Kimbangu asali 30 ans de prison pour Nokoluka bola mwa bayindo. Oba joko maki mokolo na mokolo. Fumu Kimbangu ya kufi atikeli biso lelo bana na ye ba papa diangenda kisolokele dialungana. Na église Fumu Kimbangu atikela ki bango ba kufi batikeli bakoko na bango. Mais message na bino lelo tozomona bande konation église kimangiste façon bino zo défendre makamba bayindo na bango balobelaka yango te. Bango kutu bayaka kutu kolo Yesu alobi ba papa batikela biso Bible boye mais minoto lelo boye beaucoup bisi Fumu Kimbangu no mobikisa bayindo o bakoko na ye kutu bazo reconnaître yango kaza mutindami ya Yesu o mobikisa mukili mumezaka moko kolo Yesu batindami ne bakitani ya Fumu Kimbangu biologique ba papa na biso kiangani bango balobi ke Fumu Kimbangu aza mutindami ya kolo Yesu asalela pe na Bible mais bino bangunza na mokonzi no Fumu kusu tongo midi poko Fumu Kimbangu mobikisa bayindo Bible za biso te mais contradiction na ba descendant biologique ya Fumu Kimbangu na bino bangunza obosane musala plus grave lelo likambo ya prophétie o lelo diviser ba congolais église kimangisa kuto olobela ngote bino ne bangunza muto bozali à la base ya ba prophétie wana ngunza eza makambo ya mbongo to pe nini ngunza malobe pa matondo mingi soki tolobi totala penza na réalité boye bato bazwaka mbongo ya gouvernement eza bango ba catholique na bango église kimbangiste biso tozwaka mbongo ya gouvernement te mais soki lelo bango bandeko na biso église kimbangiste bakozonga sima po ezali église ya mundele église kimbangiste eza église ya mundele po ete bango kuna na lingomba na tango Mfumu Kimbangu azongi mokila molimo mbuta diangenda azalaki na colonie belge awa na boma bazwaki ye akendaki kotanga epai na bango na bandeko na ye mosusu bango banso nde baza bato baza formé na bandeko na biso ya catholique donc tango basilisi na mentalité na bango eloko bango baza nango gravé ezali mosala oyo tata na bango asalaki te kasi ezali oyo bandeko na biso ya catholique bakotisa bango po na nini po bandeko biso ya catholique bayebeki nani azali Mfumu Kimbangu na bandi soki mbaleleki natalisaki bino mukanda ya Kile Jean-Marie Vanimba elobi nini elobi ete biso toyebaki mokonzi na bino Kimbangu tolandaki bana 1921 tina liwa na ye oyo mutu balandelaka azalaka nani bayebaki mabomba mimemaza kati na Mfumu Kimbangu yango balandelaki uta 1921 tina liwa na ye nde bazwaki mikanda mosusu batikaki mpo bakonzi ya église Kimangisa me bakonzi ya église Kimangisa kokoso ezalaki nini ntango bake kosangana ntango mopepa Mfumu Kimbangu bandi kopela ba catholique et longo na ba belge ba bazalaki ba monsieur Pétillon ba komona ke soki totiki mopepe oyo po bangunza batelemaki po na bako ba musala Mfumu Kimbangu ba komona ke soki totiki mopepe oyo koko se koyela biso ba kokela muta diangenda ba kelie pa monsieur Pétillon muta diangenda muta keleza monsieur Pétillon ba fandaki ba tsali lingomba na ndenge ba chakombo wana lokola ba fandaki ba tsali lingomba ba chena ko Mfumu Kimbangu atika na église te mais kuna na église na Mfumu Kimbangu azana eloko moko ba kokolo bela ete meza nini lokola Mfumu Kimbangu aza oyo azali soki bako koluka na église wana ezana mai o bakoma ezana mikanda bakoma o balobela musala ya solo ya Mfumu Kimbangu mais bako kolobango bote po bayebike bazana singa na kingo baswaka mbongo mundele lokola bazwaka mbongo mundele lelo o prophétie même prophétie Mfumu Kimbangu tata na ngai oyo nyonso azali na ligne ya Mfumu Kimbangu ezali o azotosa malako pe ma Mfumu Kimbangu atika soko bimi libanda ya malako pe ma Mfumu Kimbangu atika ozali lisusu kati na Mfumu Kimbangu te yango moni biso bangunza ya Mfumu Kimbangu to bakisi biso bangunza ya Mfumu Kimbangu lokola to telemi na kola na matambe ya Mfumu Kimbangu to koyeba kotosa maemanso Mfumu Kimbangu atikela ki biso po to pesa lokumu po Mfumu Kimbangu tata na ngai aloba masakoli ebele lelo botelemi kana na prophétie pona nini po mundela batami na sima prophétie na ayebi mai nini maboma mina prophétie wana ndeko nanga mopanzisango pesa ngana matango na yebisa yo eleko to koti ezali eleko o prophétie wana il faut ça la pana biso bayindo mundela yebi ya po ete na biyebisa ko na Michel lekaki lisolo ya lisi Jean 16 na François ya mystère de Fatima mindele bayebi yango po yangoebomisisa Pape Jean Paul II ba mindele lokola bayebi maboma mimi wana kaka yango soko batina ma prophétie Mfumu Kimbangu lokola bayebi ke eleko to koti ezele ko bango fo bafuta biso nyongo na biso ya mabeni so basali biso bakoluka baboma yango po bayebi ke lokola eza eleko ya mokonzi oyo soki ya longo eza lokola ba ralentir to ba détourner mission eloko wana fo ezonga lisusu tiezela 320 ans
mibu ekozala ebele oyo ezaka biso bayino tokotikala kaka na sa bokamemi na bango soka nde mfumukusu elongo na bangunza na kati ya prophétie mfumukimbango ayekorevele bango ke botelema mpo ete oyo nyonso mundele azoya nango baimpérialiste bakoya nango eza mpona bolamu na bino te keza so forme nango yango moni biso bangunza lokola tozovivre na kati ya sanga mfumukimbango tokoyebisa bandeko bayindo ke bandeko bayindo oyo nyonso ozomona liboso na bino ezali yango te mfumukimbango ndeko nanga tami okolanda tanga sali ba professeur suka na 4e président rebi kalobela 5e président sikutanga suki na 4e président maboma minini neza na kati maboma mi wana yango nde biso bangunza tosimbi oyo tomoni totelemeli mpona koyebisa bato ke na kati ya 4e président oyo aza na kati ya masakolo ya mfumukima ye wana nde azali suka baprésident te me mabomba mi ezali kati na ye mpo ete mai mingi baloba mpona bozomona bandeko na ngai mbongo ekotonga mboka oyo ekowuta pa mondele na nzela ya mokonzi oyo toza na mindele bayebi yango basali bareunion kuna babana koutilize église catholique me ndeko na ngai mosengo ndeko na ngai shole bino banso boza bayindo na loposo biso toza nango soki bokende kokota na bareunion mpo toyebi ke bokende kokota na bareunion bapaya bozokende kobongisa maimanto bozobongisa mpo bonyokola bandeko na bino boza na bandeko ndeko mosengo ozali awawa na province ya Kwilu na Kanisi bandeko no bazali ndeko sholo za soki na province ya Okatanga kuna soki province ni bolimi soki na koyeba koloba province na Maindombe bandeko no bazali botala pe bolamo bandeko na bino botala bino te bozo sala politique lelo ya longwa ponga na kota na ya kolia bozo la ba politicien nini bazo ba TV kabila pesa leming ya longo biso to kota est-ce que discours yango na foto sala bandeko na biso ba ngunza mela vela so ngunza to moni penza bo mati makasi bo mati manga bandeko bo réagir numéro ya bappel na ba testo to kotanga ba testo na bino nyonso na 089 82 65 964 089 82 65 964 089 82 65 964 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 so bo bengi ngunza kanza za kwa no la bino to kotanga testo na bino ngunza kanza kwa ngunza kanza lisolo penza izava to bozo be la président Kabila na lekona mbongo ekoya ba mindele bozo linga ba de ba longola yepote makambo wana ezonga susu sima ta bozo lobela mbongo biso ba mindele ba defaka biso mbongo esengile biso bafuta biso yango bozo linga kana le président Kabila mbongo ne futa ma président Kabila soka ki futa masoso Kireja Marie Vanet kwa zali sango lokola ndeko musengo lokola ndeko shole aloba yango na 1997 na mariage ya mama kama pasiko na Belgique na Bruxelles abisi bango boy soki bino bosangani bosenga bafuta bino makoki na pasi oyo bakoko na bino banyokami ta ndeko nanga tambi omoni ta mutolobaka biso bangunza na molimo tozomona makusalo toza nango na mai o mundela zoya nango yango moni toza na pasi mingi na mutema yakolisa bandeko bayindo ke kebo bozokota na posha mindele ndeko nanga kende kaka awa na port ya Matadi omona lolenge bakoko na biso batimola nzela na mabanga po engunduka eleka ezali sekité mais le sala nyoso wana na bango eza na mama mais bango basala ki nzela engunduka na pona bentere na bango petit lelo so servir bentere na bango nende nzela na servir na ntere nani lelo nzete soko uti na Équateur ekiti mai ye koti na mutuka ekomi na Matadi ekei yo moyindo ganini na nzete wana lelo makambo ebele belizo salama bandeko na biso ba yeswa disa ya MONUSCO ba siège na est kuna ba koma lokola pays mobimba kuna ba vieux kitanga kuna ba salaka mambo ebele yo ye ko sécuriser batu oyena biloko luka diamant oyeli boloma batu to yele makambo na yo tata na ngai za makambo ebele bandeko bayino boyebi oza ke biso tokoko loba te me bomiyebi mainini o mundela zo monter pour bolamu na biso to kota te na poche mindele na jeo bake ko sala na lingoma ba catholique ngunza totanga quelques textos. Bonsoir ndeko Tambi na lingi penza ngunza abandela lisolo ya mama Kipamvita apesa pe bakozi babomela ndenge nini po yazo loba lelo bamupe mutu bazala la base mama Marceline depuis Bandal wana mama Marceline mais mama Marceline matondo mingi na molemi singoza numéro ya bappel ne ba testo bo réagir na 089 82 65 964 089 82 65 964 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 soko tangi otini message to tanga ngo bengi to ba ndeko na ngai bayindo lelo oyo phrase nous ne sommes pas n'importe quel peuple nous sommes les descendants de Mfumukimbangu de Yakipavita et oh no selani boyebi na salaki déclaration na yango memisi ngambo Yakipavita wazake lenga telema ki pona kuluka bolama bato
Ce qui mouli mwana lelo ko mokonzi mboka po ita loba peke biso lokwa toza peuple ya ndengwana te to lokola bango maman c'est ça na posa azalaki mosakoli to bino bobengi prophète o atelemaki pona ko luka bolamo bato atelemaki ko yesa mindele ke bino boyaki aboyelaki bentere na bino boyaki na kimuyibi ayebisi monsieur sango na bango Bernardo de Gallo na Laurent de Lic ayebisi bango bino na bamboko boutaki bosaki ba miyibi bosaki bozalaki boya bwa kotea sango ya mobikisi na bino juste ça na tina na ete même bango moko tango mokonzi azalaki ya Paul D ayambi bango Léopold de Tanga bango ayebisaki bango boyete pona kotea bandeko bayindo sango ya nkolo pote bayebi yango déjà bayebi ke koboma koyiba eza mabe bayebi yango tata na ngai omoni basango discours ya Léopold D wana discours ya Léopold D kasi bima pe basango ti ebima na banda kuna bango na babilo kuna bango mutu babimisa discours wana donc ngona tete mai biso to soloba esika bandeko na biso ya lingomba ya bayimu pe bavandi bayebi ke bato baza na raison mais lokola bango baza au service ya Vatican faut pas servir bon maître na bango pour pas garder bango na bango bazana lisolo ya mama qui va vite eza mission mobimba o photo sala na ata mona momo ke kaka mais mama qui va vite na otiko loba ke mama qui va vite asa elengi o azaki na mibutu mibale aliwana ezalaki liwana e batumbaki ye pa basango ya mupe mbuta Bernardo de Gallo na mbuta Laurent de Lic ba association kaka na biso baino ndenge bazo utiliser bino lelo bobima po bokene kokufa pona ba intérêt na bango ndenge pe utiliser baino ya 1704 ke bozwa koni na zamba boya bo pelisa moto bozwa ndeko bo chana moto bandeko na ngesa pasi eza pasi po biso ba ngunza ba toza na vision ya mokili ya lobi tozomona mayoana tozoyebisa bino ke bozala na angele bozala nangele bokeba lelo oto sokoma na lisolo ya Israël et pas encore Yesu kuna pa na bango bande ko muto atelemaki pona bolamu na bango ba bwaki ye balobi ke baboma Barabas lelo oyo sor na bango ezani o bolanda ka histoire botala sor na bango botala sor na bango biso pe lelo ma to sala mais to kobebisa prophétie ezali question na ka prophétie opesa to retard à 320 ans na lobi na wana za makanisi na bino to nzambe ne mutayibisi bino tata makanisi ba bomba ngo na ndako na yo moko na makantino mais soko bimina media kwa ko sakola yango donc c'est que nzamba tali so pona bolama batu il faut loba po lobi ozala suna problème ya manana appelle Ngunza allo bonsoir ndeko komo nano bengi biswap wana tata masemo na bengi bino na ngata mutuna no pa Ngunza kanza ndeko totoni bo tata na zo solo la wana Tuti na malamu batoka azana boutique ile mazabu watoka da boutique ile tatoka kamisi ile tatoka babiloka binene Ngunza baba ndeko seka yebi bino azolanda bino bo réagir na 089 82 65 964 089 82 65 964 topé na 082 319 22 25 totanga quelques textos. Yeno la ndeko makengo ndeko makengo to sepeli mingi na motuna na bino na kanisi oyo landaka nkolo Yesu abotamaki te mbala moko akomi extraordinaire azalaki mwana tata na azalaki charpentier bandeko baye bavandaki na ye bacholaki ye ngai pe Ngunza kanda na zana bomoi na botami na kokola tina kokende kokokisa soko mona nga nesika ya musala nazo sala musala eza pona luka mwa kolia bandeko na nga mais sango ezaki kati na ngai eza sango ona ko loba teke lokola na tekaki biloko mindele na koko lobela mabe batu wana te na bandi eza lokola na kati ya ndako soki na kati ya ndako bovandi ata tata wa boti soki etamboleleza malonga te olakisi tata ke etamboleleza malonga te oza contre tata te mo olakisi ke système ozokumbela ndako eza mabe lelo o système ya Occident o bazokumbola Afrique eza système ya mabe ezobongisa bayindo te pe kotika lobongisa biso bayindo te bandeko na nga toko changer bakonzi ya mboka ata kama soki toko simba esika likambo ezali te na bandi eloko moko ekosalama te eza problème ya cause na bien batu ba lié bien l'époque au président Mobutu ba ndeko na kasi bobenga na kai ponani soki boliaka bien eleka Mobutu bolobaka kende ponani po arumela kazolingo tata ezali kaka tango alongaki bon élève pa ya ba maître ne ba maître ba intoxikaki bino kande basalaka bango musala yango wana bache bango moko bake bazwi mokonzi ya mboka nesika azalaki lokola za moponami baye kotia ye tango ba marché de ba monike maye oyo mokonzi ya mboka siko alingai kosalela po mokonzi ya mboka komiti na niveau alobi ke siko futa luka bolama batu na ngai nde omoni akomi kosala ba récitation boyebi wana nde bango tango basosoli ke mutu okota azomema population eza kota bolamu mais bozala lisolo Moussé Kabila tanga ye alobi ke non to mise en charge na kata mise en charge asali service national première bato babimisa ki babundisa biso na service national eza zambi pona likama masango
masango comme kokota na Lubumbashi bango moye ba livrer sur masango na bango zalaki te koko se bandi wana sima nango bango bapaya na nzela ya catholique tatanga na koluba noke ba sango ba somba masango bakena ko bomba na limite on tout ça la information na bango somba masango nini batata na biso ya paye à chaque fois bazoluka ba peuple oyebi bango te olanda tene ba ya ka bongo so bakaza kini ba somba masango konja sala na bino na mwa kimia wana tete bazana makambu ba bombi sim oyebi na kati ya lisanga ya ba mupe ezana ba bengaka ba père Jésus oyebi ke bazaba très dangereux okomuna bona velo na mwa couper tina ba mboko na ba fin fo baka na osani ko luka information puis tata yebango catholique lelo ne toza beza lingoma o yebi mboka oyo koleka ta biso bakolo mboka batina et puis ba parents on mona ba parents na bango wana ezali ba site ya ba information on se leka baso soa baso tinda eke tie ko maka kuna na Vatican tango mokonzi na bango ya mbokuna ko zwa papa ko zwa sani atali ba bango mo ba impérialiste ba kamba comme ça donc bokeba na RDC le kamuboibo bazaka bien informé na makambo na biso tata ko le kutu biso mo ba imboka bandeko bozolanda moko ba disciple mfumukusu na kumwa ngunza kanza numéro ya ba testo ezali 089 82 65 964 089 62 089 82 65 964 089 82 65 964 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 chez bobengi biso ngunza kanza za moko ba disciple mfumukusu ko ngunza kanza to kopesa bino peut-être 2 minutes beaucoup ko conclure pour l'émission mokolo mwa lelo kolande la marche oyoyo bande ko na biso église catholique bazo senga na bandimi ba congolais ba kokobima na tina revendication malobe pa na nous pour repesa numéro na téléphone et belé bato balandi bino bozana posa ba continuer ko benga ko solo na bino ko tuna pe mituna pour bazwa pe biyano na bango malobe pa na bino ngunza kanza matondo mingi bande ko na ngai balandi bae balingi to solo na bango biso tozali bae oyo toye pona ko luka bosembo na kati ko luka bosembo to ko banga te ko tanga kombo ya moto pe ko loba mabe ya moto po to soki boye ko lukela baninga bosembo babanga ka eloko te tozali bae oyo te tozozwa kanyaka epa ya mokonza mboka me tozali bae oyo tozoluka nde bolamu na bino bandeko na biso ba congolais na kati ko luka bolamu na bino oyo nyonso koya pona ko luka mabe na bino to kolinga yango te ezali eleko ya kopanzana te ezali eleko ya kosangana loko to komaki na tango fo tosangana biso baindo yango wana mutu ela biso distraction te ya kobima na balabala ya kosala soki nini tala mokolo bake kopona me bamiyebi te mabomba mini na molimo eza na mokolo bango baponi biso bae toyebi tozozela bino me boye bango boye loba ete mabele oyo ezali mabele ya mundele nde wana kopesa mibeko pana bino ndenga mesana kopesa bino ekokisama me oyo ezali susu eleko te mundele apesa mobeko awa na mabele oyo peke wakokokisama po ete eleko oyo biso bangunza lokwa si totelemi tolobi ke liboso na bino bokokuta biso na banzela na bino bokokuta biso na banzela na bino mpona koyeba kopekisa bino ntango nyonso botelemi mpona koluka mabe ya population bobandi koluka mabe ya population wuta kala tokotikela bino su ntango te biso tosi totelemi na nguya mfumuki mbangu mpe na kati ya koluka bolamu ya bato boye bango boye oyo nyonso tu akotelema eza kaka mpona lingomba bayimu pete oyo nyonso akotelema tomoni ke maya azosakola eza ya koluka mabe ya bato tokoya tokoloba ye mpe tokotalisa te moto wana aye na oyo makoluka bolamu na bino te toza na eleko oyo tosangana toyokana numéro na bino ya telefone toyokana tosangana tokende pa ya mundele bino bapolitisien na biso congolais bokende toboya tosangana boya kosenga biso bolimbisi tolimbisa bino po ete mbula tuku mitano na sambo oyo bosaleli mundele boyebi bapolitisien congolais bino bonso bosalelaki mundele bosaleli population te yango wana leleko tokoti eza eleko kosenga na bolimbisi boye bosengi biso population bolimbisi tolimbisi bino tomemani biso na bino tokepa mundele asenga biso bolimbisi mpe apesa biso mayema asengeli mpo na ndenge anyokoli biso ntango molai mpe anyokoli bakoko na biso mpe mayemanso ya sali na bandi maye tozoloba eza maya sika te na 2007 boyambaki bapaya bayaki ya kosenga bolimbisi mpe na 2013 bamosusu tokutani na bango na nkamba boye bayeba radio lokola ezali ngonga bayeba sepeli kosoloana na biso bakozwa biso na 082 089 82 65 964 boboto kimia tata mokela bikela mobiso za na bino lobi moto akene na balabala te vana na ndako sepela feti bayela bino feti piéger po ete ko lukila bino ba problème na bandi mikolo na bandaku bozana ba problème sérieux na basi na bino na bana na kati ya piéger o mundela yana matondo mingi wana ezalaki liloba ya suka emission mokolo mwa lelo ya moko ba disciple mfumukusu na kumwa ngunza kanza nde tata mama emeka ko interpeller biso
basango basala marche awa wana mboka na biso le 16 février 1992 mutuna eza boye bango basololaka na nzambe boni basololaka na nzambe nzambe azanga kolakisa bango ke marche bosali ekomema batebele na liwa pe départ ya président Mobutu ekozala te papa na biso Etienne Tshisekedi pe otika lokoso kibokonzi te tia kokufa soki ya solo penza bango basololaka na nzambe balingai bayeba wana ndesi lelo tokosenga bandeko na biso bamupe lokola bango basololaka na nzambe nzambe akokolakisa bango est-ce que soki peuple abimi le 31 décembre makile kotanga te pe départ ya président Kabila kozalaka le même mokolo wana ou soit bazo tatone na bango basana bango na programme ya nzambe te bazo tatone ka lokola bebe biso bata musoni to tatonaka na bamakambo salaka ne tata mama e pa yona emeka kwenti apele biso moto ngana za journaliste ko benga ngate o tuna ngaba mituna invité zali ngunza kanza soko lingo continuer na ba mituna ozo biyanu benga na numéro ya 089 82 65 964 numéro ya ngunza kanza na bandeli yango ko benga ngati onde ko tambi muto benga ne ngunza kanza otuna mutuna na yoza nango posa akopesa biyanu numéro ya ngunza kanza zali 089 82 65 964 089 82 65 964 wala numéro ya ngunza kanza na bayebanso bazana makanisi ya malamu pona kolakisa bayino mai oyo eleka pa na bao bayebi te bapimela bao bayeba nde akoki kokontakte ngai ndeko tambi na numéro ya 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 nde kimi ya nzambe ekoka kozala na bino tokutani na poso oyoyo ezali koya.